Mosusu aya kokuta nde aya kozwela nde Covid na ndako na. Tala, omoi misala ka mosala hotel oyo ya hotellerie na Canada etambwisanga Canada mobimba. Nakenda baCalgary na Red Deer, bazwelanga ngo mpenza avioko. Nakenda logé, nourri. Nakenda baMont Tremblant oyo bacongolais ebele bazalaka te. Kuna ezalaka mpe bato ya mbongo makuta. Kuna congolais akesani. Ndako ebandi no na 2000. Ndako ka chambre, salon, cuisine, tobenga yango studio, ebandi na 2000 kuna. Sikoyo okende osani, yebisanga ofuta combien? Yo kolingi molangi mosala mpe kuna efutaka kitoko. Awa bafutaka bapartir ya ba 15, 18, mais kuna na Mont Tremblant efutaka partir ya ba 25, 21, 29, 30 même. Nga sikoyo nakende osala na hotel moko kuna, basombanga ya kosomba, mais bayebisi nga: "Lokwa tosombi yo, donc tu seras obligé ya koluka appartement na yo", parce que awa ezalaki lokola hotel wana ya Montréal nde babengisa. Tala yaya, toza